Puisque tu as les parents ministres, il y a toi qui as les parents ministres, on n'a pas les parents ministres. Il n'y a que toi qui as la famille ministre. Dis à ton père. Dis à ton père. On vous a mis en prison. On vous a arrêté. Vous avez des parents, non? Toi, Alice Trouvé. Quand tu vas insulter l'autre là, si tu n'as pas les parents au pays, on a arrêté ton père. Est-ce qu'on a arrêté ton père? Non. Donc, méfie-toi. Sinon, lui, c'est tout ton compte avec les boulots. Je te dis pas ce que je peux faire. Je vais faire. Ton compte avec les boulots, c'est tout. Nous donnons un coup fort. C'est la bonne. Bon, c'est bon. 06 05 72 47 37. Bon, vous partagez na binoté. Na oumela te papa nanga italien azawa. Na ko oumela na ba live te. Hein? Na oumela te. Na oumela te parce que chérie nanga za. Na yo ça la rendre ka dimanche. Yo la dobese. Na yika va vite fait. Ozela. Hein? Na yika vite fait kaka. Beaucoup de ça na moi vite fait kaka. Parce que papa nanga italien azawa. Yango na bomoninga mwana sala ba direct ezate. Donc na ko vanda te na finga parce que papa nanga italien azawa. Vous comprenez? Malgré na boya kina kine na Italie, et motoyer. Bon. Pourquoi tu as un groupe vite fait, non? Tout le bas vite fait. Hein? Pourquoi tu as un groupe vite fait, na groupe il en a binoté. Na roya ko sala bino rando kitoko dimanche. Dimanche rando motako kitawa. Hein? Dimanche. Mais faut na pesa nani déjà parole. Naloba vite fait apprendre à katamanga. Hein? Bon. La dobese. Yo zo luka visibilité, mais visibilité zo boya yo. Manuel atindi yo na po finga Priscilla. Yo za yuma rando. Omoni soko za ki vraiment moto rando. Olinga ki ofinga kanga. Le bezo finga nga na ba parabole te. Falo finga nga. Oke kozwa mwana bato po yebi. Azana efi ya rando te. Uza yuma. Meno nga Lamborghini na lobi na yo soko za mwasi la dopeuse. Sala direct na yo mobimba finga ka mwana bato. Osala moins 4 direct. Mbalo na okene kamisa tata na yo. Ponga Lamborghini na zali suna mawa ya rando te. Ponga Lamborghini na tekisi molimo na nga na rando. Oza makasi na rando te. Pona ni lobi tango sali rando na yo yo li bola mama na yo. Pona ni yo tango lobi osali rando na yo. Falo tanga kombo na nga kitoko. Po ni okeko kangama na mwana bato. Po yebi mwana bato yebi kosala rando ta. Oza zoba. Ya mwana pona lakisa oke nga. Naza yanke. Naza yanke a braza. Malgré copain na nga za. Mais fona yebi sa yo. Nazo yé la binotu. Dimanche. Nako sasa binotu. Soki Manuel azotinda ofinga Priscilla, okofinga lisusu Priscilla te nga moto na lobi yango. Nako pupola yo awa, na mboka tokokanga papa na yo. Oui, finga nonganga na okanga papa na yo te. Mais soko fingi mwana bata yebi rando te. Nako kanga papa na yo.
pour papa apprécier aza ministre. Yo papa na yo, ateksa kamampa. Yo papa na aza mobola. Oyoka, Priscilla aza mbana batambongo. E bana batambongo baza lokola biso te bana babola tolinga to lakisa ke toye na ba famille ya bia te ye na biso na ba famille ya mabola. Ya botami na famille ya ministre, azo kufa pe na famille ya ministre. Yo obotami na famille ya pasi lokola nga. Po tozo ya kokosa bato na internet. Omoni ngozo se paniquer. Nga Priscilla Ndimi finga elobi lisusu la dobe soko za mwasi fongola lisul direct na otoko kanga papa na yo nga Lamborghini na lobi yango pona tekisi molimo na nga na za sina mawate papa na oke na boloko e soki papa na okufi yo poko kanga papa na nga pa akufi po ete ya yo likamba Priscilla etali yo pona nini yo ya kofinga ngate po ni yo kofinga mwana bato ozali boma Manuel atanga tia libolo na libanda yo zalaki kuna Manuel atanga tia libola mwana bato libanda mwana bato yebaki barando mwana bato yebaki barando mais pona nini pona visibilité toza pratou mwana bato yebaki barando mwana bato yebaki barando hein oya ko kota pozo visibilité na yo oya ko pupola mwana bato ofinga mwana bato yo papa na azana na mboka kuna maman na texta kama kwanga libanda ti zela dimanche na jo yela bino boko lapa dimanche na ki dimanche na zo yela bino toko lapa papa na azana na mboka yo ye na famille moko pauvre yo mona poto zo tika papa na texta makwanga yo zali boma oluka visibilité dimanche na zo yela bino manola ko regretter pona na zo responsabilité yo so yebi ko sala rando ndenge ko sala rando na mona bata yebi ko sala rando te Priscilla za fille rando imbécile bolo monene niama ozana sonité yo moto koli na pasi za lobi na ko vendre la opé na ko vendre la Manuel na ko vendre la binotu oluka visibilité non na ko sala acharnement wana na sala bijou o ko lapa nanga na komeli yo tika mwana bato yo zo lingate lobi na ko ya ko vendre le dimanche papa zokende dimanche na 18h boso ma popcorn na ko sepelisa binotu na yo Manuela na yo Natacha binotu na yo bijou na ko pupola binotu lisusu boko lapa dimanche boza la chance papa azalaki dimanche na ko pupola binotu boko lapa nyama zoba mwana moko akoli na pasi papa na zot mama na zot tekisa kuanga yo lakisa biso devanture na wana ba boti no ba tekisa ba kuanga zoba oyo ko comparer na Priscilla mwana ministre po poto motezo sangisa biso mwana wana za mwana ministre o banga ka pe bana batoko yo famille wapi na yo baza ba ministre famille na yo wapi baza ba ministre yo mwana koli na pasi ozo lia na pasi o ko comparer mwana ministre mais bon respecter que pe batoko poto motezo ezo sangisa biso c'est normal akoli na mbongo asa lokola biso te to lengela bilamba yango wana kiparata asa mwana mbongo akoli na wesh asa lokola biso te tokoli te na wesh yo comparer mwana wesh na biso bana bakaba yo mwana kaba na mwana wesh o comparer yo na Priscilla imbécile mama koko akoma ko boya ba âge na ye telanga mama koko akomi na bientôt 50 ans ozana sonité yo makamba Priscilla na Manuela italio Manuela azana libolo te po ya ko finga Manuela ay ko finga Priscilla yo nyama na ko lata yo Manuela poni yo porte parole na ko finga pe Manuela yo libolo atata siba yo tala libolo monene nyama salita mwasi yo pe mwasi alata ka buchu mama soko zana lisoko po ani olakisi biso bien lisoko te olakisi nini olakisi parti na ko lakisi parti wana yo olakisi yo zoba lata biso mayo de ba olakisa biso soko zana lisoko imbécile John sambusi yo omoni ndenge John asukisi yo nazo yela bino dimanche bokanisi na tiki bino po kopena ngazawa na tiki bino te nazo ko vendre la bino imbécile bokanisi na tiki bino kopena ngazawa na avona kata direct na kobenga boko yoka mongongo na ye dobi tokene restaurant na osa direct azawa bokanisi na tiki bino nazo ko vendre la bino dimanche imbécile bolola mwasi China Rambo yoko luka associé pour ba finga mbana na zoba John Tiko na defo na Priscilla na lobby na Priscilla ça se direct na Jonah Bina ba love na ye yoko kufwa amana
okufa bilamba wana olongoli ndambo eza moke okolongola bilamba tu mwasi aza na lisoko te mwasi alataka butu salita mwasi zoba bolole mwasi aliesaka bana na ye na secours populaire yo nakoya kosala yo detail bavideo na yo ya trafic wana osala zoba yo moto kotia mwana bato te na rando Priscilla yebaki rando Manuela yo to kotia mwana bato na rando imbécile lelo komi ye moto aza moto mabe tango yako kobimisa libola mwana bato libana yebaki ba rando na bino niama bondima pe ba tor na bino la vite ye pa komi na rage wana olingo bebisa image ya mwana bato ti yo komi tourna yo komo lela oyebi te makaboto mabe to sala na mokilo to futa kango imbécile Priscilla bimisanga libolo na ye peto na tiango nga moko na mur na nga pe na komi na rage ya la vie rage ya la vie te mais rage ya bato lokola bino ya mitema mabe tanga la dobeze longi mabe mama konko à 46 ans yo kanisi yo za général Priscilla za lekna musika yo za na sonité pour la visibilité aza lekna musika ti yo kolo bate Manuela ozana to mwana batazaki ko sala barando te pour la no tia motakala na ye yo za na sonité zoba mama bolole visibilité boya ye talanga mama koko moko boy depuis a fongola Facebook wana zaka na 5000 abonnés ah kout na fongoli kala mingi te na komi bientôt na 10 000 abonnés na zana 9000 yo Facebook wana fongola ça fait une année au demi ozaka na 5000 et quelques abonnés Facebook nanga Lamborghini na fongoli na zana 11 000 abonnés zoba mama visibilité boya ye imbécile bola zoba mwasi bolole tanga faux chéri moko boy oya koloba botia toko tia papa non na boloko ngala mbovini na lobi yango lekisi trop nini ko bato wana bakena ko kanga na kiso ko koloba na bango te po kena ko tianga pe na kiso zaki na bomo baya ko bebisa ba vérité non nga finga lisusu mwana bato yo petit finga na nganga na za kuna te na mafinga italinga te mais soko finga lisusu Priscilla yo na ko tia mbongo en jeu na ba relation à Priscilla to ko tia papa non na boloko na mama na o ba ko tia famille na boloko finga na nga po biso to yeba déjà ma finga to mesana ou tika Manuela finga Priscilla mais yo soko lati likambo la dobes to ko tia famille na boloko nga Lamborghini na lobi yango ni ama imbécile bolola mwasi yo omi tunité okene wapi yo oluka visibilité finga John ko finga Priscilla pona nini yo ko telema na Priscilla yo mwana mwasi okoli na pasi nyama okoli na pasi ko kosa bato yo famille na bazana mbongo famille na bazana mbongo wapi nana yeba famille na Pointe Noire ke bazana mbongo nana yeba famille na Pointe Noire ke bazana mbongo tanga bato ba ko kosa bato na internet imbécile ko comparer Priscilla moto koli na ndako ya 3 niveaux ko comparer Priscilla moto mwana ministre azolia na ba sasu yo niama libolo monene yo ebite bana batambongo bakipaka na bango te bazalo kola biso te to koli na pasi bana batambongo bakipaka te bazalo kola biso te to koli na pasi biso bana pasi o moto tolinga to lakisa ke toza na mbongo imbécile niama bolole ngape famille na ngaza ministre famille na wapa za ministre yo bon nake dimanche na zo yela bino 18h bo soma ba popcorn na lobaki no tika Priscilla Manuela ko finga ye baza bambana wana italinga te mais yo oya ko finga mwana bataza fi rando oya ko finga ya za fi rando obela liboma la dobeuse obela liboma yo soko finga na ko kanga ba parole na ota italinga te o finga na fingi yo na ko finga Priscilla te o ko finga Priscilla te yoki finga lisusu Priscilla soko za mwana mwasi soko za na libolo toko kanga ba parole na yo nga na lobi yango niama imbécile bolole mwana moko azanga letanga kola papa na ina mama na ba texaka ba kuanga vilaine fille ozana makasi rando te olingo kanga na mwana bato finga ye yo nga moto na ko représenter Priscilla na ko pumpola o kitoko soki Manuela tindio et na ko pumpola pe Manuela dimanche ramo moto ko kita avec elle imbécile niama na ke na kene kipe papa pour sina ko silika comme ko zonga na dimanche imbécile niama bolole omi tunité okanisi ni tozo mona bino lisusu te boza wapi kopena ngaza po Facebook eza bilia na ngate kopena ngaza donc fona kipena ni mobile na ngapo motafuta nga ba facture tout après ce qui a kena ko ya ko pupola c'est comme ça moi si vrai moi si eza ndenge wana mais opesi na kanda oya suko finga mwana bato yo za propre yo bilamba na wana soma ka Chine wana yo niama o bolole de rien ma petite sœur bolole moko moi si salité oya ko kanga mananzo ta mwana bato balobi na za fia rando niama
ngana za makasi na rando moto wana za makasi na rando afinga kate bato wana bayebi ko sala rando te imbécile finga les sous président na kone kanisa tata na yo je crois hein, tata na ko kufa na kati ya prison o kanisa tata na ngapa ko kufa na prison sala ngoto ko kene na rando ndenge wana imbécile ni ya mabolola mwasi yo Manuela moi ça lataka butu ni ya malibola mama na yo moi ça sombaka moi ça kene ko zwa ba silipa bana na ya pasoli yango imbécile ni yama yo moi ça salito yo ba silipa na olakisa ke ezaki ya John te na ko yako lakisa ngo bato na ko yako tia photo mwana nanga za na 17 ans mwana no kuta leki mwana nanga na monene ba ko mona ba silipa mwana nanga kutu bisoka mwana nanga eza moke mais ça dimanche moko na ba silipa mwana na yo zibo selanga dimanche tanga ko ya imbécile ni yama yo moko ko tobola ba slip na ko yako lakisa ba démonstration wana tunga na ko sukisa dimanche Manuela yo ko sarana na nani selanga dimanche tanso ya dimanche tanso kwelela bino boko yebanga bino tu na ko pupola bino tu na yo pe bijou na ko pupola yo pe pona moni yo po commenter kuna na ko pupola bino tu dimanche boko lapa lisusu rende ko bana pe na Brazzaville na Kinshasa boko tuna pona ni boyiko tumbola bato imbécile boko vana na bakichi na bino te bo vana kimia boko vana te momoni na président moto zoba na bino boya ko finga mona bato boni boyiko bolingo traumatiser mona bato na Facebook minongo na ko traumatiser bino tu na ye boni boyiko zoba boze la dimanche na ko pupola bino tu na yo bijou na kanisa ki yo kota ki cage olingo bima na ko zonction na cage na yo a vie dimanche na ko quitte la bino tu na ko mela bino na mela ka diamba tenga na ko mela bino ka double vodka na ko yela bino na double vodka na ngande na sala bonga na mela diamba te na mela ka na ko mela bino double vodka boko la pa dimanche ba imbécile moko boy ba zoba ba bolole boza na sonité mwana bato moto ba yako bimisa ni bolo na libanda ba partager li bolo na boyebi ndenge ne sala ka passe surtout azaki fia internet hein pona ni bolo bina Manuela te yemo ka finga mbana na ye c'est normal baza ba mbanda baza na droit ko finga mwana ngaku na ko beta bango maboko ay ba de manda bokoma bo monte ndenge César azo sala na John bazo finga na bango mibale oui poti ka Priscilla finga na Manuela yemo ko baza ba de mbana ngaku tuna ko changu na mur nanga ke bazo bunda oui wana na koloba na Manuela finga pe Priscilla finga pe Manuela ba demba na po ba moni likata moko ba goûter likata moko donc bazana droit komi bomana bazana droit wana etali motota on bazana droit hein wana ngamo ko na koloba na Priscilla finga Manuela finga Priscilla bino bomona teni na osala ya John na l'autre po bazaba mana makama ba makata bato bino bozo kota pona nini o izama kama bolingo eza randuta mino makama bolingo bato bokota pona nini Priscilla azama be azama ba benini soki ni kata John ezaki toko Priscilla pa abomi na likata wana bolingo sala ni basi bele kutu mibali ba finga bango na libanda bazaba pito moni azongi sona ndana na mobali wana bongo ye motazama motali boso mobali ridiculiser azongi ke bele mibali ba finga kabiso tozonga na mibala ngoti e komi tuka Priscilla kaza aza dignité e bele mibali ba finga kabiso tozonga na mibali ngoti e bele toza watu bine bele bokoti ya boyebi ngoti e komi tuka Priscilla kaza dignité bon d'imbécile, bon d'hypocrite. Bon ni tous à la hypocrite, boy. Makamoli kata, makamagori, makamoli kata, bino bosakana rango, makamoli kata bakotaka, makamoli kata bakotaka. So que John a zo beta Priscilla qui toka, bon ça n'est que ba finga toilette publique et ça l'inini. Manuela y a combien de fois ba tromper na John. Plusieurs fois y a na caméra no bana binoni. Balimi saka papa, ata papa fing, ata papa tremper yo, balimi saka papa. Y est pas à sala ngoti. John pas à sambu ça est. Il y a des gens qui font humiliation. Et comme pour tout apprécier les faibles, bon, ceux qui gori wana ezaki toko to salani, asani, alingi gori na e, botika ina gori na e, mokolo John akotika epe, etali peye na buzoba na e, bon bino ni na mabolingwa bato, ni amazoba, bolole, yo tango, comment on appelle ça, mobalo asiba kwa mikolo to yo, comment on appelle ça mobalo yo asiba kwa yo, petit amamingeni yo, hein? Faut lango pas si ba yo nanda ko na moko yo imbécile on ninga kina pesa moi visibilité on ninga kina pesa visibilité yuri tanga finga asiba ka yo kuna na ko faut pesa yuri masanga hein po asiba yo nana ko taka makambo na yuri zoba bolole ozana sonité oya ko finga mwana bato yo tu prends ni lobi na Manuela te Manuela na ko finga même ka Lamborghini na ko finga Métis Cayenne biso tali biso tata o fingi biso mais ça na biso na ba finga hein yo ko finga mwana bato salioni
En plus, on finit à mon abaté belé, bela, sali, on y imbécile, ni à ma salité, dans ma casse à rando, yo, za ma casse à rando, yo, ou qui bake au kangon, na qui se bengi famille, no mobimba, ma papa no ba yena kacha caméra, le coup la bizengi, ma famille, ma zolo, ba boukidi, ma bossani que moi, na bango, mota tout, la rapé bateau. Bien fait pendant ma même, ma combo non na maraboutou. Fallait même ma bomayo à la fin. Imbécile ni yama. Ou quand la caméra, zo la loko la moi na bébé, zo ba bolola moi si. Yo mo ya ko laksa bato ko yo za gang yo kanisi nga Lamborghini ninga baloba na yo kanga kisinga na benga papa na nga yele kana kamera pa sola na yo yo za joba yo moto ya ko loba na bato ko yo za China Rambo asala kama kama buzoba wana ta yo za bolola moi si imbécile maintenant na ko luka représentant mususu te akor zo yo zela na zo yela bino dimanche monde na beliso liboma kana ba faux compte na nga bani ko loba kiliki omonia na créer faux compte mususu na ko ya ko popolo lisusu na ba direct na ko bela lisu liboma. On met tout na teke ngana comme champion na ba faux compte imbécile zoba papa no to kangaye finga lisusu mwana bato Priscilla to kanga papa no la dobeuse après ce ko kanga papa nanga peso ka kufi na boloko papa no pa kufi na boloko comme ça biso mi balé et cause la conscience na biso na mutu imbécile pour lapa boni boyeko boni boy yo comme porte parole à Manuela. Hein? Yo cause le pour et le contre te. Yo cause le pour et le contre te. Finga no John na komela no na loba soko lingo fini John etalingata. Boni bozo finga mona bata za fi rando. Priscilla za fi rando. Imbécile niama. Zoba bololé mama bientôt 50 ans. Yo maman mokolo lokolo Priscilla za mona ba 31 ans. Ozana sonité. Boni boyko eza lokola ngana kene sona na mona 30 ans. Mais fona za li boma. Zoba, akenanga. Chérie? C'est bon. Alali na ye. Na pupula nani apana kini. Masanga wana na pesi na milia wana etondi si alali. Na pupula. Nyama. Na pupula apana kini. Alali na epe. Alali. Na pupula. Ali ebele alali. Yo. Zoba mwasi. Hein? Zoba moi ça lali na ina poupola lisusu 10 minutes après na kene alali na bilia wana na pesi ali ebele ameli ba champagne alali na canapé Zoba moi si bololé yo makamba bolingwa bato yo yebite ke gori comme ça bato tout liboma soki John abetaka kitoko yo lingi bato basala nini yo mona exemple ndenge selfie wala John asali na likola mbeto yena Priscilla au sentir que John abetaka kitoko hein soki John abetaka kitoko yo lingi biso to sala nini yo ya koloba Priscilla zo sala soni yo zo sala soni ya nini Manuel zo lela gori na ye yango wana yiko tala yo hein Manuel zo lela gori na yo gori na ye po soki aza kolela John te yo Manuel ali bola mama na yo hein soko za kolela John te yo Manuel zoba bololé. Quand on tini la dobeza finga mona bato. Ça veut dire du John azo manqué yo. Moi c'est moko zoba, moi c'est moko bololé. Moi c'est moko akene kanga ba ninga na kisi. Ayebi ko sala rando te. Rando na me makaba koma bato na ba féticheur zoba mamanganga. Imbécile boze la dimanche na zo yé la bino. Bokanisi nini? Kanga na tiki yo. Po papa azawa. Papa azawa yango wana. Esa teke na kimi bino. Na zo yé la bino na ba preve belé. Nyama Manuel atala li bolo dimanche ko soma ba popcorn na ko sepeli sabino tu na ko pupo la équipe na bino tu yo pe bijou dimanche na ko pupo la yo pe nyama ndumba oyo nana tinda okene soutenir bango yo zalaki wapi bijou yo zalaki wapi yo nyama oyo yo wuti Belgique te oke komona papa no ya Belgique wana sibi oke ko luka mbongo ko salaki nduma na Belgique no yo kantinga na zana ba information te wuti Belgique no soki nazo kosa yo wuti Belgique no. Peut-être aux ongles le na Paris. Yo, nduma oyo boulevard nduma Belgique yo bijou. Nana lobi no kene finga Priscilla kene soutenir kuna. Na yo ko pupo la bino tu boko lapa. Bon d'imbécile na lingana tika bino po bozala ndeko nanga. Bo kene finga mwana batazana ye na rando te. Yo pe Priscilla ko sekate yo pose la ratetu. Nzambe nanga. Hein? Na pimi na lobi tika Priscilla finga na o John yo ni na mwana bato ko loba na Manuel ate moko finga Priscilla hein soki nga Manuel afingi Priscilla italinga tenga na ko pima Manuel ata
po bazo welela likata na bango bazo welela etolongo na bango etalenga te makambo etolongo lo moto moko akotaka te nga ko pima Manuel ata na koloba na te Manuel kofinga président etalenga te Emmanuel soko tini bato Jean Robert pleura po ba finga président na ko finga bato na yo wana oyo kinga iyo moko fungola caméra na o finga président zoba isopi yo Jean Robert pleura nzambe esika wana bazo finga mana na yo yo zo seka esopi wa oza faible mais bazo finga mwana bata pamba ye moko pe Jean Robert pleura ye moko toilette publique ce qui te moni mobali na combien de fois trompé yo John combien de fois John a trompé à zongisi yo zela na koya ko vandela yo combien de fois John a trompé à zongisi a zongi na ndako na yo na libolo na yo combien de fois John a lakisi mibale belé basi belé en public ozo ya na caméra ozo ko le toujours ba limbisa ka mobali donc yo moto za vraie toilette publique comme à toilette publique on est apona yo pour nga Lamborghini mobali o trompé nga une fois na limbisa deux fois na ko limbisa li susute mais yo combien de fois John a sali yango alla ki so mbasi bazo embrasser lokola nouvela ozo zonga sur na caméra ba limbisa ka mobali oya ko kosa nga moko na tina ka mobali na nga ke ne tromper nga lokuta toilette publique eza yo kombo wana toilette publique ako chayoni na yo po yo moto za toilette publique parce que yé azala ko bunda po John azala yé mais yo ozala ki déjà confirmé à John mais John azo tika azo ki ne tromper yo et azo laksa en public donc yo moto za vraie toilette publique oye bien ngote na ko sauta po ya azala ko yo ozaki moi c'est ndako mais moi c'est ndako bazo samwisa yo donc yo moto za ki toilette publique yeta ya azana moi c'est libanda azo linga mobali yango linga ye akondima na ye ba kombo tu zoba moi si bololé olinga César na yote César na zo tchao etolonga kitoko te ozui César non ezo koka yote etelongo wana ekoki yote zoba bolola moi si donc dans un raison na loba que César etolongo na eza mokie hein eza mokuse lokola makolo na ye parce que soki ezala ki kitoko olinga ko okendete otluka bato ba finga mo ex na yo ba ke ne finga moi si wana zo bima na ye ça veut dire etolongo à César et se satisfaire yote zoba et sopi au lobby et sopi au penza zoba yo moko linga ki bokoma ndenge bokoma na étape oyo na John yo moto luka kiango mona bata souple pesa biloko na ye combien de fois yo boyi olinga ki a craquer po yeba ki John yeba ki ka linga ki a craquer yeba ki ke John alinga ki a craquer yeba ki ke John alinga ki a craquer comme ça bato ba pesa au raison. Bon, Kaboni, ça fait déjà 4 mois. Pour nous, Kalakalawana, on peut s'habiller comme on a batoté. Kalakalawana, pour nous, on peut s'habiller comme on a batoté. Zoba boule. Oh, n'a zo kota para motote. N'a zo ko lobaka vérité. Oh, n'a zo loba vérité. Pour nous, Kalakalawana, on peut s'habiller comme on a batoté. Li bala soko si le peut s'habiller comme bato. Pour l'inga qui a craqué, ayako sala buzoba wana sali pe na direct. Pour le baké yo zana raison. Donc, on sala qui a sac nanga. Yo zandoki, yo poussaka bato à bout. Pour passer la biloko bato yo bolola moi si niama yo la dobé imbécile yo na ndako zanga na 2 sacs à l'oncelle ngana perda 2 sacs à l'oncelle passons la sac no mi balé wala l'oncelle na mono so ko za vraiment c'est mbongo no niama yo ko finga principal lata kate yo lata nini yo lata déjà nini yo na ko ya ko sala rande wana to ko laksa biloko eloko nini ozana wana ko ya ko laksa petit rande za ma finga yo ozana nini wana to sala rande na yo lakisa nini o lakisa nini o ya ko lakisa su nini petit soko zongi rando mbalo nanga petit na ko pupola yo kaka ngana za kuna to lakisa biloko poto sala déjà rando wana na lakisa biloko mokili mobimba ba mona donc petit soko zongi rando ngana ko ya ko pupola yo kaka ponga na lakisa déjà na mokili mobimba soko kanisi ngana ko zonga rando ba débutant na yo ke to lakisa ngana zana oyo ngana zana esini wana na lakisa déjà na ba facture bana na mikana ndako ngana ko ya ko pupola yo kaka petit soko zo kanisa ngana ko zonga rando ba débutant wana ngana zana oyo ngana esini petit na ko ya ko pupola yo okinga na ko ya ko pupola yo na pupoli Manuel na pupoli yo na pupoli na sali ta na ke nyama après na ke ko kanga papa no pe na kasho to kangi pe papa no na kasho ou soit to ko yo ka papa no mawa
Tu meni bambila même 20 policiers dans le papa no to filmer bango pour te payer avertissement. Nyama. Ole to kangana ni papa no mbala liboso to ko kwesa même 30 mbila na ndaka papa na yo. Pour la papa ba filmer biso na tiango na Facebook. Imbécile nyama. Yo kansinga na osala randa bana miki wana na sala ki na yona epaneli. To la ki ça va bien. To la ki ça ngo déjà. Ba toto ba mona. Yo kansinga na kozonga sina randa wana te petit. Soko lingo zonga randa nanga petit. Faut yeba ki na kosala ka mitrailleuse. Ka imbécile nyama. Mbalo nazo préparer biloko nanga. Na keko za casse judiciaire. Na koya kosala ran. Imbécile boula mama na yo. Nga Lamborghini na zambo. Na ke nizo ka casse judiciaire pour na ko lakisa. Na ke na italien comme si j'ai rien à faire. Na koya ko popola yo kaka. Nyama. Yo kansinga na ko zonga randa ba débutant wana. Wana ezaba randa ba débutant no. Yo, wana ezaba randa ba débutant. Imbécile. Na kenanga. Na ke tu peux mobile langa. J'espère au yo kiango. Na ozela yo. Zonga lisusu. Imbécile nyama succès au boya yo. Ozanga sonité. Manuel a tindi opozwa sympathique à Manuel a finga Princila lokola manana yo. Princila za banana yo. Princila za fi arando. Princila za fi arando. Je motamema Princila mona bato na internet. Okoka ko tuna nani ba dossier bana batote. Imbécile nyama. Manuel a ta on a yeba ki atina nga même li bola Princila. Hein? Hein? Atina nga ko nazana ba vidéo a Princila nana sa ko tina. Weza Manuel ati. Hein? Zoba. C'est normal là, c'est venger dans Manuel là. Imbécile, Princila yo yebi kolata te yo moto yebi kolata yo kansa yo yebi kolata yo mama vilaino yo yebi kolata yo yebi kolata Princila lekio na kitoko mama moko ma belo lokola cimetière à Denis Sassou Nguesso nia matale longi ma be miso minene lokola cortège à Denis Sassou Nguesso tala miso minene lokola cortège à Denis Sassou Nguesso yo imbécile longi ma be lokola cimetière à Denis Sassou Nguesso yo omone longi na yo eza lokola cimetière à Denis Sassou Nguesso tango akena mabele imbécile nia ma salita moi si oya ko loba na bato yo finga ka bato yebi kolata te yo yebi kolata hein Princila azaba na poto yo kansi bana poto ba reba ka ba grande marque belé lokola biso mototo yaka na poto na kanda poto bana poto ba kiparateur bana tobota na poto ba kiparateur bana ba yaka na poto bo mwana ba kiparateur biso mototo yaka na poto po kanda poto to linga mino to la taka ba marque yo ko comparer na yo moto na poto à 40 ans presque poto à 30 ans oyo na poto anzela bateau nyama clandestin moko boye zoba papa na teksa ka ba kwanga mama na muteki kwanga papa na muteki kwanga yo ko comparer moi na ministre yo ko kosa bato oncle nga za ministre oncle na za ministre wapi yo moi na bolole le kolanga nga na za na famille ya ministre yo nga to na ba famille ya ministre to yebi ba famille ya ministre nyama imbécile yo ko comparer moi na wana koli na famille ya ministre oboni boye poto zo sangisa biso boyeko boni boyeko yo kanisa soki eza na mboka toko pousa na Princila to le baka peu vérité boni boy bon ngana ko pousa na ye parce que ngana za déjà na baninga na ba ministre voilà voilà parce que ba na président ba vani la plupart ba kolia wana Nice donc na yebi bango déjà donc aso na kemboka ngana tabola na milieu na bango mais je suis grâce wana na zo apona kola na Côte d'Azur parce que Maryse oya bali premier ministre Maryse avant la deuxième maison na ye et na poto wana Côte d'Azur donc Maryse avant zo mobile na ya ministre wana premier ministre donc na yeba qui est déjà étant que sœur donc aso le na ke na mboka c'est clair ngana zaka na milieu na bango mais soki na Maryse te na kota milieu wana wapi milieu fermé wana hein non kota ngo wapi hein et ça grâce à Maryse dans Maryse soka moninga à Lamborghini à représenter nga pe na ba ministre à représenter nga parce que Maryse Madame Sassou, asa tante nae, frère nae na Madame Sassou, baza leki na maman. C'est normal. Mais yo yebi na nikuna. Nyama ba influencer za lokuta yo. Lokola vie Serge en béton. Oyo roga bois kakaye. Yé pas vandi na nisawa. Lelo ya zaka na milieu bana Sassou. Donc lelo soki na kemboka na kozana na ba milieu wana parce que bana to ami konzi. La plupart ba kola kana nisawa. On les a grâce. Mais yo koyeba bango wapi zoba bolola moi si na kenanga nyama
Manuel a tina yo. Oya ko finga bato. Manuel a zana monogote. Manuel a zana monogote pour finga Princilia. Manuel a zana monogote. Manuel a zana monogote. Imbécile Niama. Niama bololé. Lamborghini, hamburger. On dit le au lobby sous Kombonanga. Pour la pousser à bout. Parce que yo moko zo lukango. Imbécile Niama. Yo kansi ngana ko banga. Ngana banga onani. Ngana banga onani. Yo yebi rando. Yebi atako lobate. Zoba. Zonga na rando komona. Finga ka Princilia. Petit ambalo na ko kanga ba parole na yo. Ou soki na yo ki ma wa ba parole na ko kwisa bango même 30 mbila na ndako na bino. Au Badon Lamborghini a zokene na rando ndenga ko sakana te. Yo sakana nga. 30 000 à pamba na ko pesa combien? Sakana na nga lisusu. Imbécile. Ndako na bino na cam 4 non. Hein? Au mona. Imbécile. Papa na moko faible lokola yo moko. Oza kuti na makasi te ba lobi na ka ba kangi na kisi. Oyi na caméra comme lela lokola mwana bébé. Papa na azo loba ebele famille moko bo loba lokola bizengi bino tout. Pourquoi ba lobi ba kangi na kisi preuve ezalaki ezana ngoka ba lobi. Mais tant ngo panika déjà. Zoba. Ba bossa na ke mwana bango motalingi rando. Mozana makasi rando te. Rando na okotsa ka ba famille. Obi kuto sala rando te. Zoba bololé. Papa zoloba ebele pauvre papa. Pauvre papa bossa ni ke mwana na yemo ko alinga ko finga bana bato. Mwana bata yebi na yeko sala rando to ya ko finga Princilia ponani. Oya ko finga ponani. Asali oni. Asali oni. Ata ozoluka visibilité na ngo. Ok na yebi ke za dossier ya bien pour mototo a booster page na. Mais dans ce cas finga John. Finga no John. Finga no biso mototo mesa na biso na rando soki to lingi to répondre soki to lingi to répondre te tali biso te. Mais oya ko finga ka Princilia ta direct na mobima zo finga ka mwana bato pona nini. Et comme on a qui Manuel Azakuna zo finga eli sous Princilia la bilamba na wone kanganzoto Princilia masoko na yo monene Princilia. Pour Manuel Azalaki kuna pour Manuel a encouragé un imbécile Niama. Yo makamba libolo makamba etolongo yo kota makamba bato. Yo. Manuel azo welela etolongo na ye. Princilia azo welela etolongo na ye. Yo kokota makamba etolongo. Oza zoba boy. Yo kanisi ngana kokota la Princilia na Manuela. Na ko bana bango ba bomana. Kutu soki ba finga ninga ko sala nga bien rendre ko umela kutu. Ah oui. Ndenge otetela lo bakarando c'est notre culture. Nga kutu na ko sepela ba finga na bango mibale talingata. Wana ngana kokota la Princilia ta. Pour que vous ayez tout le monde à bateau. Ah, faut finir là. On est italien là, mais yo kokota les kamabato italien. Italien. Ba où est tout le monde à bangot. Ce qui Manuel Lazara qui est heureuse na beba César na wana. Point ni azo zong sabila ba batote. Ba senga des gens à privé gentiment. Parce que y a zo lingaka et tout le monde à épée. Parce que où est là tout le monde à bango. Donc bino boza ba job boko comprendre ngote. Hein? Botika bango, ce qui Princilia azana monoko. Afinga Manuela suka azana monoko. Afinga Princilia italingata. Ba wele itolongo na bango. Oh, ya kokota makamba bato. Italio. Zoba mwasi mama koko. Mona nga mama koko ne bandeli akanda za ko le babisi na to za ba age moko. Ye moko après il ko reconnaître, ayi ko le babisi na za leki na ye. Mama mokolo lokolo ko jouer age na ote. Oza zoba. Balobi no bakangi la kisi yo ko lela devant caméra yo kansinga Lamborghini baloba yo kena salanga kisi mona nga yo ko lela na caméra zoba mama yebi ata rando te bololé masoko solo hamburger na moni ozo lukanga depuis kala na ko ya na rando moko na préparer casier judiciaire et alors ce qui na linginga pe na connaissance casier judiciaire mais na wa usa so ba randa bu zoba wana na yota nga na ko pupolo kaka na ko beta oka masasi na ko kata makolo na public yo kanisi nga na ko ya chose na ke na lo bakasa judiciaire ezabwe nga na ko pupola yo nga ko ya ko pupola yo na ko beti ndenge na sala ki bijou yo kanisi nga na ko sala rando na ba randa ba bébé wana se ba randa ba Brazzavilloise yo kanisi nga na ko sala ba randa ba Brazzaville na ko sala randa RDC na ko pupola ndenge ko sala te tu es pour tuer petit préparé hein petit ozo linga rando petit na ko mema ndenge na mema ki bijou on la visibilité na ko mema ndenge na mema bijou ayaka ki lokola yote nazana ba mapango ozana ba mapango ngape nazana ndako bongo na wa lo banini yo mona tende na beba bijou alela kiti yo na wa sala oranda ba ya ba RDC o kanzika sala oranda ba Brazzaville wana to lo baka ngana zana ba na ba bien oyo ngana za kuna te ngana ku ya ko pupola o kaka na ke Zoba,
Nous avons préparé déjà. Rendre maintenant, hein. Tant qu'on a qui ça va bien. Nous avons ça rendre bien jusqu'à quand on a tout ça rendre bien. Nous avons pour la yo. Zoba imbécile. Quel bien paysan na yo. Nous avons paysan à piscine. Voiture pour tant la peine à voiture à 50 000 euros. On l'a tapé, on a atteint la sac, on a atteint la montre à Rolex. Nous avons pauvre, nous avons même la montre à Rolex. Yo za ta na montre à Rolex te. Nga olokara pauvre naza kutu na montre à Cartier. Nga motolobaka pauvre naza kutu na montre à Dior. Nga motolobaka pauvre naza na basaka ba Dior, naza na basaka ba Chanel. Hein? Nga na yo ninga na kusala ngana buzoba wana te. Rane za mbanga. Tukuna ko pupola yo. Pour rendre za mbanga. Rendre za ba bien te. Bata mbongo ba ko tika na bata mbongo. Nga na toka ko finga mena ba de maboma. Imbécile. Donc, on a poupola peut mettre na yo. Pour ça, là, c'est na bête 10 minutes, na kena manuela, 10 minutes, na zomi, na 10 minutes, na kena manuela, 10 minutes, na zomi, na bijou. Na poupoli équipe, na bino tout. Bon, lapi. Imbécile, niyama. Je crois que vous avez un avertissement. Maintenant, le lobby, c'est que moi, si vous en avez bolo. Zonga na caméra. Vous regrettez. Lundi, tu connais Kangaba Boti na yo ou mercredi. Dimanche, tu as quoi pour après, tu quittes ici Bambila, la famille na yo. Quand tu loki ka ofinga etalinga te na okitsa Bambila te. Mais ce qu'on finit sous Présilia, na ko kitisa Bambila, mercredi na ndako na okuna. Po yo Brazzaville nga Brazzaville, Tomi Ivani. Boni bo sam sa mona bato. Asa ministre, papa na asa ministre, bo respecter payer. Bo respecter payer. Boni bo sam sa mona bato boy. C'est normal, la éducation à Batambon. Yango na zaka ka wesh. Asa lokola ngana yota, ngana tokoli na passe. Hein? Tokoli na passe, faut to ba vérité. Yo nga toza ko mela yaourt du lundi au samedi. Boni boy toko saka bato na internet. Yo za ko mela le yaourt du lundi au samedi. Yi azo mela yaourt du lundi au samedi. Yi déjà zo yaka na poto tanga zaki déjà na ba 5 ans. Yo nga na 5 ans toza yaka na poto tozo nga lokola mai. Yi aza ko salango. Bomba nga pe bana batoko. Bo respecter pe bana batoko. Poto zo samisa biso. O boni boy ko botika mwana bato. Po ye moko pa lingi trop buzo ba pe. Normalement linga ka za même pas na ba million na biso. Normalement même pas. Mais ye moko na moni pa lingi na epé ka ba wesh na epé. Attends, tu as même vacances, tu n'as même pas la milieu pays à ban ministre, tu as wesh. Hein? Pour les gens qui n'ont pas de cerveau, il y a un épée. Pour les gens qui n'ont pas imbécile, Zoba. Oh. Précilia, aux ans bilambate. Papa n'a ministre, papa n'a pas bambon à Sassou. Yo, quand il y a un même bilamba pour les gars, papa n'a pas bambon à Sassou. Oh, papa n'a pas foutu à mobile tous les mois. Tu as fini à mon abato. Mais bon, les boys, Facebook, tu as zoba boy. Vous partagez la binote en direct. Les gars, on a un tumbo là, mais nos guerre et banding en la binote. Manu la tina qui offre un galobit. Pour nous offrir un kingate. Pour y on yebi qui n'a comme instrument dangereux. Ou yebi qui n'a comme dangereux na binote tout na braza. Yango nous avons fini na ba proverbe. Po yebi ke na komi dangereux na bino tout na brasa. Yo kanisi na ko sala ba rendre ba bien. Po ngana leki pe na ba bien na wa finga bien ni. Mokie wana na zana ngo célibataire et koki déjà na nga po na célibataire. Na lobi déjà nzambe merci. Po yo za mokolo na nga ya au moins ya 8 ans. Donc na yebi toni nzamba réserver nga sous dans 8 ans. Ngana to za âge mokota. Mwana ko lo ba yo leki nga yo za mokolo na nga mosika. Yo za mokolo na nga mosika. Pour pourtant on biso tout comme ka ba âge moko. Tu za mokolo na nga musika. Bijou za mokolo na nga. Yo za mokolo na nga kuta ko leka ba tutu. Mokolo ka 8 ans. Ozanga sonité. Ngana yebi nini nzamba réserver nga dans 8 ans. Oh, tala na mona mwasi moko bo bala mondela mobola. Azana eloko te. Ba periko lata ka baninga basombela kayo. Finga le zulobi principia. Soko finge le soute na okita pona yote. Soba. Manola éviter que ngala za gardien maintenant. Yo kansi métis kana ko répondre ngo finga métis kana. Ngamo na ko charger na yo. Ngamo na ko charger na po ngamo na ko kunda yo. Yo kansi métis kana mutaka ko répondre ou Josiane. Ngamo to na ko charger yo. Après na fini pe Manuela.
Manuela yo slip ni no lata biso. Yo. Zana oboma ma finga na nga pona dimanche pona yo. Yo. Moi ça go soma slip a pembe. Bana libosa la ti slip a pembe yo petit na loba na yo tango ya kusala nga rando. Fo bana ko lakisa nga ba slip wana yo lataka. Tombo na soko ça na popete. Moi c'est zanga slip. Moi c'est salité. Nenge John alobi moi ça lataka bilamba ya 10 € na ba magasin wana. Ya so parce que ton moni bilamba wana la lataka za qualité ta et mon na écran na yo zoba moi si bololé. Chaque direct azora fo akangaka photo. Nenga lo takabilamba zoba bololé moi ça zanga kilote. Hako soma moi kilote a pembe ayeba ki kako kitisa ki pantalon na epo batba kantsaka la takabasili pa pembe. Yo zana ilunga basi wana balata kabasili pa pembe yo. Yo zana ilungi wana. Soko zana ilunga basi wana balata kabasili pa pembe yo Manuela. À partir maintenant, chaque direct avant fongola. Tant au fongoli direct, ya ko laksa biso slip na ya pembe. Tout le monde a soko zana ilunga basi wana balata kabasili pa pembe. Tanga mwasi moko balala kana molili zoba fit wana otienga okitisi mwa kiloto wana okanisi yo zana nzota kitoko yo oyo lakisi biso lisoko wana parti ya kuiso lakisa wana eza lisoko mwasi azanga lisoko nyama bolola mwasi bokanisi nga na tiki bino ngona boza ko bonga nga ba jeton to mona bango te ninga ngana ko kitela bino dimanche na sana mobile nanga azo ronfler kuna comme ali ebele na melise ba champagne ali azo azana divan kuna azo ronfler nga zana copain nanga. Nga ponga na sa suba rando ko sakana te nonga na ko sala rando te soka e parce que ça rando mena ba vulgaire voilà ninga yebo nazomi madame voilà toke to tamboli de yo lobi toke ne lia na ba restaurant chic ninga linga na zonga madame na za Sophia rando yente dimanche na ko zonga fille liboma oui parce que nga na za na double face maintenant na za na face ba rando yen na za na face ba basi ya chic donc ce qui na lingi na lati face ba basi chic. Ce qui n'a rien à face à bateau ma boma. Oui, parce que nous avons gérer deux choses. Bon, mon était papa et na lambelier na bongi si messa to bemi et tout. Voilà. Tellement qu'elle est belé na lamu si ameli mama sanga ameli ba champagne azo ronfle. Tu vois na même notre téléphone boko yo ka ndinga zo ronfle. Elle est tellement ébélé. Oui. Tu n'as même eu notre téléphone pour yon nga zo ronfler tellement que na melisie ba champagne na lambelier pas les bela comme ka ko yeba te herni na ko lamuka après alali susu allez lobby to ko lia na restaurant voilà dans un deux faces maintenant zoba bolola moi si yo Manuela yo tini yo ko lukate moto mususu pas défendre yo ko uzo ki zengi wana fallait soka linga finga Johnny talinga te. Et pourtant, poste wana na commis ce que zaki na intelligence olinga otika. Mais comme yo linga o lakisa na Manuela ko yo za tetu. Zonga na rando petit. Na ko poupo la bino tout. Yo bijou. Ce qui na moni sou ma kolona yo bijou. Okene poupo la lisusu. Okene encourager bijou. Oko sauter mbalo na balcon yo kinga bijou. Belgique wana osika wuti ko sala ki ndumba wana bijou. Ko sakana nanga te na zana ba preuve toi. Wuti Belgique. Ko sakana nanga te ki ndumba wana ko sala pozo mbongo yo niyama oye bolola ndumba oye na mona su na ba post kuna okene commenter o finga leki nanga ko mona ndenge na ko samusa yo imbécile niyama yo ko kakarando to ko vana kimia te o ko zonga lokola base ya normal te yo bijou yo ebite nga na la kana ba page tout imbécile niyama. On a moi si mon salité mon boye. Lui là. Yango na John a tiki yo. Oza bololé, oza zoba ki zengi ya moi si. Moi si ke okata ba silipa bana na ye. Ay ko kosa bato. E bato bazolo bo bana mike bazala kana ba silipa wana te. Na ko ya ko lakisa bino ba preuve wana. Pour moi Manuela, mwana nanga azana 17 ya suka. Mwana nokuta azana 14 aleki mwana nanga na bukosto. Oh, merci, ma chérie. Moi, nanga azana 17 ans, mais moi, nanga leki kutu moi nanga costaud. Na ko lakisa ba vidéo ya mwana na yo, na ko lakisa ba vidéo ya mwana nanga. Etali na tata bozo ba capture de quoi elongi ya mwana nanga, po mwana nanga za bogos kana za kuna te. Bato ba ko mona slip wana mwana nanga lataka ndenge eza ndenge moko na slip wana yo lakisi. E bato ba ko mona ke mwana nanga azana lisoko mukelo kola mwa koleka kutu ya mwana na yo leki lisoko. Na rumema makamoto wana Manuela yo mituna teke yo za na verser mena makasi imbécile
Niama, zela dimanche. Boti nanga vidéo à moi na Manuela. Wana zana li soko minene wana s'il vous plaît. Na relaxa na public. Li soko à moi na yo. Soit disant va lobi comme azana 14 ans. Na relaxa li soko à moi na one. Aza eza monene. Koleka kutu li soko à moi na nga zana bientôt 17 ans dans 5 mois. Bato bako mona. Moi na nga zana li soko muke. Na slip na ye. Na slip à moi na yo. Yo mi tunate ko zana adversaire wapi. Yo kanisi yo zana adversaire wana lobaka libolo. Yo zana adversaire wana sala ka analyse. Avant qu'on finisse à paix. Imbécile. Nous avons besoin de vidéo à mon Manuela, s'il vous plaît. Boti na ngango. Nous avons besoin de pardon à bino. Non, na relaxa c'est quand moi na nga na relaxa elongité. Imbécile. Oya ko kosa moi na Manuela zana 14 ans ko la ta slip wana te. Boni boy ko sakabato. Boni boy ko sabato. Hein? Poni bino boko sakabato. O slip à moi na 17 ans. Na relaxa moi na 18 ans te. Bon moi na ndenge za monene. Bon moi na ndenge za monene. Mais ce que bon moni moi na 17 ans ça na li soko muke. Poni bino boko sakabato boy. Na zon sana ne loko bien. Non ça na onka dimanche. Hein? Bon moi na moi na azana 16 ans. Bon moi na slip na yi. Maza muke koleka kutu moi na Manuela. Moi na Manuela leki moi na nga na monene. Pour moi nanga zanzoto mike lokola mannequin hein bon na ba slip na ye akeko lokwa moi bon moni bana mike parfois bazaka na moi slip moko parfois ils moi fatigué akeko zo moi slip moko fatigué atoboli na se ayiko kosa bino ba slip ngo ezaki ba dimension oyeti boni be ba kosa bino boyiko ina ko lakisa bino ndenge ni na toboli yango na ko tobola ngo pe na se akeko zo moi bon moni bana bazana moi ba slip moko parfois hein et lembi na ngo mo moke akeko tobola ngo pe e bino pe boko mo kanisa ke Manuela jana zana ba silipa ko tobola nini bako kosa bino ndenge wana nini bako kosa bino ndenge wana nini bako kosa bino ndenge wana pe bino pe bondimi ye moko toboli yango na ciseau hein ndenge boy azwi ciseau ye moko apasoli slip apasoli ayiko lakisa bino mosusu wana ezaki matière oyo mibala mikolo baso baka jamais ba slip ba matière oyo ba slip matière oyo to sema ngo pona bana mibala mikolo balingaka ba matière oyo te bango balingaka ba matière oyo Manuela esika esopio mibala mikolo balataka jamais ba matière oyo ezaka plus pona bana zela dimanche na relaxa ba preuve tout wana yo sali Manuela dimanche. Parce que faut l'accès long na ngata na passo la ngone yo passo li ngo kosi public na relaxa vidéo à moi na nga itali ngate so ko photo à moi na nga za bogo c'est tali ngate faut pas toi mona ke moi na 17 ans na li soko muke koleka moi na yo pour moi na za li soko munene pour ba bazolo ba moi na moke e cause la slip na été moi na leki moi na nga 17 à 16 ans et demi na soko munene mais ta la slip à moi na ngo et pourtant za li soko moke ta ndenge za déjà monene ta ndenge za monene. Pour moi, na azana 14 ans. Mais nzoto na ye, eza lokola bana ba 16 ans. Mais moi, na azana 16 ans. Nzoto na ye, eza lokola bana moko ya 13 ans. Parce que azana nzoto mike. Moi, na liboso. Azana nzoto lokola mannequin. Na ko la slip a mon ya na ete po ya na za costaud slip eza plus monene. Mais slip wana yo lakisa, eza boy. Eza dimension boy, bokene mona ngo. Bokene mona. Dimension lokola moi na nga ya deuxième. Zoba. Ouais, au cours ça rabatte na public. Na ozo yé la yo Manuela. Fallait qu'elle a qu'on répond les beaux man na wana. Na comprendre ozo le capé visibilité non mais quoi au fin à moi na batota. Et ça le marathon. Oh. Ozo avocat Manuela. Mais azana ba kaliso ko to barate bino pe lobi na koya ko dimanche na koya ko expliquer bino eza boye soki nga nazwi slip boye nazwi slip boye bomoni lokola oyo pe comme ko lemba nango donc na ko sani na ko baka na ngango maintenant na yiko sala litubi awa na yiko pasola ngo awa ya sali ndenge wana maintenant na yiko pasola ngo
nakolakisa bino dimanche ye asali yango nana yebisi bino keza basilipa mo ya John donc John akozana basilipi tuka kotoboka ndeni bakokosa bino pe na internet boy donc John basilipi to za kotoboka hein eza ciseau azui ciseau boy eza nango compliqué te dimanche nakolakisa bino azui ciseau na ye boye azui ciseau boye hein nakoya kopasola bino yango nakolakisa na photo ndenge ya pasoli atoboli yango boye akati boye quick après afongoli slip ekomi ke eza ba slip a kotoboka ndeni bino bakokosa bino boye bakosi bino na tongo pe boye bino pe bonzimi yango bonzimi na bino ke eza ba slip a kotoboka boni bakokosa bino boye pe poni ba de Congo tozalaka mayele te parfois bolimisanga na lobango poni ba de Congo tozalaka buzoba boye akakozo ba slip bana na ye aba slip boye ya ba box bana boye po bana na biso tango bakoma na ba 13 ans ba 14 ans balataka ba box akakozo ba box bana apasoli yango boye nga na pasoli boye na pasola boye twink po bana bazaka na mo ba slip parfois mo moko elemba apasoli boye twink amemi bino mo slip mo na moko elemba twink e bino pe bolobi ke John azana ba slip kotoboka kana kena nga de Congo tozana makambo slip mosusu wana nakisaki ezalaki tissu oyo mibali balingaka ba tissu oyo te bino moko boyebi ba tissu oyo tosomaka ngo mingi pona bana ba tissu oyo tosomaka ngo mingi pona bana moto balinga mingi ba tissu po ezaka na ba dessin nazana ba slip ngo ebele kuna ya bana ba dessin na komema bino ba dessin ngo mibali basomaka ngo ta donc ngaso ke na zibo oyo za matofiti na zibo na pasoli boy chuik awa chaki libuluti nazu libulu awa na pasoli après na yiko lakisa bino ke John azana silipa kotoboka e bino pe bondimi yango bino pe bondimi makama boye basilipa ba dessin wana mwana nanga pe azana ngona sokoli yango lelo comme lelo na sali machine na ko lakisa bino pe basilipa ba dessin ngo. Mais oui, ils ont bakaliso amana na eponga na lakisi bino bakaliso abana na ngana ko ya ko lakisa bino bakaliso tu abana na ya ba mwana na nga ya liboso ya komi moi mokolo parce que 18 ans na ko lakisa bakaliso ya suka na ko ya ko lakisa bino ezaka ndenge ya mwana na ibo mona te ndenge za monene bakaliso mwana na ko lakisa bino pe boza ko bakeza John na ko expliquer bino ndenge moko toboli yango avant na ko tobola ngo en face na bino na ko lakisa ngo pe na mo pozila dimanche zoba no mokanisi nga na ke mokanisi nga na tiki bino te poso ki papa azalaki te après direct à Métis Kayen la linga ki na kota mais papa akomaki akoyaki na ba 11h même direct à Métis Kayen moi même na commenter bien ezalaki te po azalaki déjà comme il est pas linga te ba alinga mi bo sur la makambo ba intellectuel donc moi au kota pe au commenter za te donc na za au kota de temps en temps na obima na kosa bato basilipa bana na yo moko yiko kosa ya John zela osali erreur moko kenga pe naza na bana mibali donc naza pe na basilipa wana moi ya bana wana elemba na koya ko pasola ngo lokola moi silipo na moni pe elembi nango déjà pe donc na ko pasola ngo pe en public après na ko sombola eli susu donc na ko pasola o na moni pe elembi nango na ko pasola ngo maintenant en public comme bato bazolo bake moi na 14 ans ko la ta silipa minene wana te na ko ya ko laksa photo a mwana nanga ya 17 ans bientôt 17 ans mwana Manuela kuta leke na monene pardon katanga ba vidéo a mwana Manuela ya mobali wana toko sala comparaison na mwana nga ya 16 ans et demi mona li soka mwana nanga kuta za moke mazola ta déjà silipa monene boye maintenant comme de fois mwana Manuela wana za na 14 ans toko sukisa likambo dimanche. Papa Love, ça va? Toko sukisa likambo yo. Toko sukisa likambo yo. Nake nanga. Ni papa nanga nenga zo ronfler. Inzame na liesi mondelo bilia ebele zo ronfler ndenge moko. Kola la kututa. Aso saka na ko sabino ta. Ceux qui n'a même mis nos caméras kuna nenga zo ronfler nzambe somo.
Et Jésus de Nazareth. Nenga zo ronfler so na membi no caméra kuna bo kanga kutama toy. Oya ko sabato. Tika Priscilla na kenanga tika Priscilla. Oki luni là soko lingia. Ozana droit na ofinga Priscilla wana nga même na kupima te parce que bozo wele la itolongo na bino. Wana eza makama bolingo wana nga na ko loba na oto ko finga Priscilla te. Mais ko tinda lisusu na dobeste. Yango na fongoli caméra na nga parce que nga linga tango papa na nga zalaka na linga suko sala ba rendre devant été sinon na au père mobile wana sunga nga tuna ko père na makama buso ba wana mais au pesi nga kanda oh yo na mona bata Priscilla na zo finga mena na nko na zo yo zo finga na nko yo za yanke yo la dobezi yo za yanke soki yo za yanke ya ko finga biso motutu mesana na ba rando Yozo finga mwana bato yebi abesana na rando tapo lo baunga na zana makasi ya rando yoza kel makasi ya rando bolola mwasi zoba kizimizengi finga eli susu peut-être na kokangisa tata na ote mais na kokitisa même 30 mbila na braza na ndako tata na yo e ba ko filmer na ko tia na Facebook na ko lakisa yo mais na oyaka na ndako na nga oko mona yo ozali boma nga na likio na liboma yo moko yebi yango ti nga nazali boma ko le kabino tu oyaka mena na ndako na nga to ko bunda en plein direct. Et ça la qui toko trop c'est trop. Oh yo sakana nani. Yaka. Finga li susuye. To kanga tata na hotel parce que na mboya ke na kokufa na kacha kasho. Mais toko kitsaka 30,000 là ba ko kita boy na ba minduki boy kaka bazo filmer pe. Ina ko chango na Facebook. Na ko chango na Facebook. Poko tia papa na bolo papa kufa kuna. Mais na ko kitsa moins 30,000 na ndaka tata na yo. On continue à prendre kangi tata na yo. Oh. Yo makama bolingo yo ko finga makama bolingo. Ba lo bana ba kota ka ba randa bolingo. Yo monte ngant kut na zo c'est quand même César. Tango John a tininga lo kwa César, o monte na seki na seki César na seki John parce na moni ngo trop enfantin. Maintenant, Manu la peine au bas, bazo son appel pareil, n'est César azo son appel kuna na John. Bino ba comprendre en côté. Bango tout bazo son na makama bolingo bango 4. Maintenant yo ko finga mona bato ponani. Yo ko finga ponani. Oba na lobi na yo salfi. Na lobi no salfi. Iye mwana ministre na braza. Iyo mwana mobola lokola biso na yo tozaba na babola. Ministre ko telema. Papa na yo telemana ministre zoba échec lokola nga moko biso na ba échec ba papa na za ministre papa na nga za ministre non bibiche non bibiche makamo bosala ka eza bien temps nga na comprendre bino temps nga tong na silika na bana ko finga bino boya ko pima nga ba Brazzaville c'est pas bien bibiche eza bien te parce que yetanga zo finga oba bino bozo pima ete. Non, pas ça visibilité té. Nga na ko quoi ça na ko ça ki bijou. Nga na pas ça visibilité té. Azo finga nga na zana besoin oba. Soki automatiser oba ko kima. Nga na zana besoin oba. Donc oba fois ça na sécurité na biso. Nga na zana besoin na rando yo. Oba za bébé na biso. Dans la minute comme ça na protection na biso moto to ko finga anga Lamborghini fona popola après ce qui Manu la finga nga etani ngata bazo boela itolongo na bango nga eza kunata nga bibi shikolo bandenge wana te ako finga mona batote Manu la motatindi ye Manu la fongola caméra na ya finga afinga la deux afinga l'autre afinga Priscilla bibiche. Faut tous la paix bateau maman mususu to bossa na ka rando to tia ka rando te mais parfois faut to tia pe cerveau na biso makabango bazo wela bolingo bon ya ko finga mona bateau pona nini est-ce que Priscilla a fini po ya que ne finga Priscilla to la paix bateau maman mususu Priscilla a fini oh nga so na finga mobile Manuela parce que Manuela passe la sac nanga mais il y a un quel lien à Priscilla pour finir mon abatou. Il y a un finir Priscilla, azo finir penga yo. Ngaza moninga na yo.
ngana ko sa so ba rando ba jeter un petit ngana kanga ba parents na yo mena na boloko na ko pupola na ko kanga ba parents na yo nyama na ko pupola yo et na kangi pe ba parents na boloko na kitisi bango même 40 000 na ndako na bango 40 000 esani na ngombongo ebelete na mboka papa na obele malade liboma ko sala crise cardiaque akufi pe yo po sali na papa na nga pa akufi ngana ça veut dire toza sur na longue vie parce que to bomi ba parents ba ninga po yo moko zo lukango pe yo moninga mikolo na okipe yo akamona nga po ani yo linga ka okuta yo visibilité na ngo lingo zo ngo esika na nga comme lingo zo visibilité pa na nga na ko mema mena rando wana to kangisa ba parents ba ninga na ko so hotel la dobes po ngana za sur na mawate parce que je crois yo songa gros vivité parce que ton na mema ko na rando kimaka so ko moni visibilité na esile so lukanga mena na ko kangisa ka ba parents na yo oh encore na zana oba moi na ministre en 2 secondes to kangisi ba parents na yo so que te lingi même 1 mois baké na boloko yo moi na ministre 2 secondes ka appuyer ka bouton et sili to kangi ba parents na yo nana ko pima oh putain mina mo luka ba problème apama au moins to bangien tant ba yebi so kaza moi na ministre au moins direct on dit ozolo bakaka ozolo bana monoko makasi me yo moko zo banga petit yo moko zo banga ozolo bakati ko lo bana monoko makasi me yo moko zo banga tant ba yebi so pe ba confirmer kaza moi na ministre mais falo ya relaxa ka yo za moi makasi me ozo banga o rendre ça la randeng wana te si faut mi tuna po ya lo bakate kaza moi na mokonzi imbécile niama comme yo linga visibilité na nzoto na ngambalo na okene kangisa ba parents na yo na kanga bango ba kene boloko allez chouf prison à vie allez chut prison à vie allez chut quand papa on parle ba ebele njombi allez prison à vie né soki na kufi pe na kufi après soki ba ke okanga pe na kisi na famille na yo mais na kufa pe te papa na nga reprotéger nga pondre imbécile bolinga ka oluka ba problème yo songa o vivité hein yo le ba sac ezani yo na ndako na yo zana comme des sacs hein moi sac mi balé wana yo soma na lancel qui vaut même pas 1300 ba sac na wana soma 700 € wana nyama li bolo monene o soma ngokutango ye bankinga falo soma moi des sacs wana ngana pasoli des sacs na rando yo na finga manola te zongisa ba sac na nga solution yo moto mobana zana mbongoti mobana nga zana mbongo mobana zana mbongo zanga na desa mobana zana mbongo po tonga pete na mboka na opete mobana zana mbongo po zana eloko te nga kutu célibataire za propriétaire awa nga kutu célibataire na zana ba saka ba Chanel na zana ba Rolex na zana biloko belé même koleka kutu yo moto ça soit disons marié c'est que vous marié en pe beba nyama vina nga epesa ka okanda petit nga chanceuse hein pour nga za humble on ni papa na ngata ye azo on fait kuna et puis ça ekana point na okene zo ba marchandise et puis ça ekana petit nga za chance na ma pesa nga mobile bien na yebi to ko bala na bizote mais ce que na yebi so ba projet wana toza na ngo petit bozela ka d'ici 1-2 ans nga za chance hein na mobile moko nza ma pesa nga bientôt 9 années voilà c'est la grâce. Et ça, c'est que ce que vous mérite, que vous en a tout. Que vous êtes plus heureuse. Ata balingate. Mais il y a considéré étant que moi, si naï. Pour depuis Corona, na linganga su ko voyager belé parce que na sala ba vaccin te, na sala nga na toko ke neko tia ba test wana te ko kotsa kabilo ko na zolo. Et ça grâce. Ndenge nzamba tina nga mondelo oyo. Zoba moi si bololé. Yo na vie na mobimba ko zwa mondele lokolenga okozwa mondele lokolenga zoba bozela lundi dimanche nazo cliquer la bino tout bijou nazo ya ko pour la bino tout j'espère lobby bokotika mwana bato soki botiki ete bijou nazo zonga rando na yo pe nazo zonga pourtant na zonga rando na la dobese ngafona tia yo pe la kacha rando parce que yo po kende kuna yo kakate nako kosa rando pe ya braza ko banda lisusu encore bata braza pe ba ozela su rando pe ya braza donc soki na débarra ngo pe encore rando braza ndenge pesa nga ba abonné ebele
Randa braza epesa nga babone ko sakana te. Eh na moni kutu bata braza pe balela pe barando mezo monke bango pe na braza rando. Ponde na zo babone. Ndenge na tekisa pe bilamba ebele. Hey! Bijou na ko koti sa ope na kacha rando. Po yo po ke kuna ko finga leki nanga. Ba mama mikolo lokola bino bozana sonite. Yo amana. Amana. Yo zana sonite. Soit disant olingi sous John te. Pesa bilamba na iti. Ok, olingi ko pesa bilamba na iti. Mais ça l'a posé, ça l'a calme. Parce que oyebi que soko pesa bilamba na iti rande ko bana. Donc supporter. Ok, le luka la dobes nanan. Yo moko oyebi que la dobes na kunda kaye. Po yo moko oyebi. Boyaka ko luka nga pona kunda ye na kunda epe. Donc nga na kunda kaye soki nga na lingi. Po soki na telemi na lati siye, na lati le susu ko kunda ebe na bino li susu. Yo moko oyebi yango. Nga na calculer les choses te po alobaka na ma wa pesinga kanda afingi petite nanga yango wana pesinga kanda. Oh bon na kenanga to fina na posa ko na sala rando te na ke na popola bino to bien nzama battre la bino to ninge papa nanga pas zo ronfler fona vula musaya avona lala. Si on a roulé la tête, on a fait une autre. On a ronflé. Ok. Ça m'a pas mon abîme tout. Hein? Manuel a ma soko plat. Pas le binini. Ah, botika mwana wana. Après, c'est un kanda. Fana au poupo là, moi mon kena kenanga. Zoba moko mwana moi si moko boy mabuma solo abimaka. Mon fille moko bala mondela bololé. Film ko bala mondela bolole ko tshaka bato bakelele ka bala bino o sakana soko bali mondela mbongwa anzambe bino o sakana ka tango bali mondela mbongwa elakisaka mondela mbongo soko za na mariage mondela mbongo poni bino bokosa ka baninga yo za na femme moto wana bala mondela mbongo yo moto ba perika pamba ba osomba yo. Yo comme le rôle Manuel ngana za na vivara bien yo Manuel yo vivara bien yo Jean Robert muta vivara bien la kisa yo ba perruque tu wana olata ka batu ba kabola ka yo okene ko lia na secours populaire ko tina bana ba ke na secours populaire yo vivara bien nini poni bino boko sa rabat moto wana vivara bien la kisa ka ozana besoin ko to lo bana bato terre ba geste bino ko wana ozo sala comme bino bolinga ka makambo tu na Facebook et la kisa ka botika ko sa rabato Facebook ko sa ka bino terre. Moment ni batambongo lokola ba oba oyo. Papa na bango ba ministre. Ba ko tia biso ba kelele ta. Bo ndenga vani boso ka lobi na papa na tinanga 3 millions. Papa tindie ka sika siko kaka. Mais yo nanga photo ke luka mobali moko wana ko linga biso vo apesa biso 3 millions. Po ba papa na papa na nga ou papa Manuela. Ba ko pesa biso te ba papa la biso misato. Mais wana ndenga za kuna ba papa na ba ko pesa biso. Ba ko pesa ye. Ah, to finga ka bato pe na soni pe na Facebook po ye moko pe mwana ngo pa lingi buzoba. Hein? Ye moko pa lingi buzoba. Hein? Po nga songi na zangi na papa ministre. To ya kutu na ba million na bizote. Mais ye po ka malingi na ye po buzoba ya ngwana pe ye pe oba wana. Hein? Etolongo a John déjà ebebisa ya ngwana kangama na ikana ba million na bizo po na etolongo a John. Hein? Po ye mwana ministre ya osani na ba million na bizo. Tellement qu'alingue etolongo a John. Yango wana zakana ba million na biso. Parce que etolongo a John ta koya koluka ni yeme. Pauvre mwana bato. Ya nzengo ba lubaka etolongo ebebisa kambo ba cerveau abana bato. Hein? Oya koluba yo pe famille na waza ministre. Yo zana quelle famille ya ministre? Boni boy boko saka bato. Yo nanga to zana ba famille ya ministre. Yo nanga. Oh. Finga lisusu. Lelo na poussé yo fingi. Finga li sous lobby. Mercredi ba parole ba kota boloko. Nga moto nazo loba na yo. Toko kwesa ba mbila mercredi ou jeudi. Ba mbila ba kokwe na famille na yo. Oki ba mbila ba kokwe na ndako na bino. Même 30 toko filmer ba ngona wa chango na Facebook ko lapa. Na ko pesa avant ku na ko loba bo kangana ni te. Bo kene kaka bo mema binduki kuna po ba mona bo filmer bango na chango na Facebook. Na lobi no soko fingi li sous oba. Je suis sûr Jean Robert Azoyo Kango. Peut-être Jean Robert Aïba que Azaki mona mokonzi. Donc, ce qui au fingi les sous Jean Robert Atindo sous au finga oba. Yo, ba parents na yo.
nakoloba bakende autre vendredi ou jeudi bakitana ndako na baparent na yo kuna donc banani na bango bakanga te mais bamemaka minduki bapointe bafamille na yo minduki okocomprendre yango mpo lapa na mwana moto taloba nanga richi oyo ekomi mabe parce que mwana mwasi oyo ye moko alingaka makambo bususu baboye mpo mwana bato asali eloko te ye nini na makambo bana bato soki afingi na ye John wana etali moto te voilà eza choix na ye mais akofinga mwana mbasi ya bato mpo na nini manela tanga atiaki libolo na ye libanda aza na droit kodefend donc ye aza moto te manela atiaki libolo na ye libanda ti manela alekaki na John na public manela azofinga ye ye pa azozongisa revanche na ye bongo rando ezaka ndenge wana ekomi tour na ye ntango ekoma tour ya manela mpe ye pa kolela problème bino eza nini naozela yo yaka ankonga richi nakomi na nga démon naza na nga si na motema malamu te nakosa bino te bato ebele balobaka richi aza motema malamu esili richi wana naza na nga prêt meno atu bobanga nga kutu makasi nake naza su richi akala te mpo nayoki bato bazosala toujours badire richi azalaka motema malamu asalaka bagrimace te na rappele bino meno sikasiko naza su richi wana te boyeba naza lisusu richi wana boyeba te naza na nga su motema malamu te naza na nga su motema malamu te nakoma motema malamu soko salinga malamu na kosala malamu soko salinga mabe na kosala ope mabe richi motema malamu wana esila soko salinga malamu na kosala malamu salinga mabe na kosala mabe donc yo keba donc kanga ba parents na yo trop c'est trop comme ça tant ba okende ba parents na yo papa nanga pe tango convoquer papa nanga okotuna papa nanga esika wana na boma bana bato esika wana tout comme yo kalisi ke yo tango finga ka bato naza na dossier na munene yo zali bomo omelaka diamba li bolo mama na yo na pupola ope pa ni bato balobaka na ope sans visibilité bijou na sala ngo balobaki yango na pese visibilité na pupola ope nyama ko banga ka pona visibilité yango na bato bazanga bato respect na pupola yo visibilité za nini na pupola yo nyama bijou balobaki yango be soki na lingaki na banga linga kanisa za gani na finga ya zo visibilité bato wana basabonaka na rando soko sali rando te bakendeke na bango bazonga lisu te oyo eza babone a rando bona rando mpo bazonga fo finga soko fingi te bazonga na bango te donc eza visibilité te visibilité ya bata rando fo finga avi soko fingi surtout bayaka na bango te ofongoli direct mafinga te bakotaka te bakoti babimi donc eza visibilité te je préfère même que ne poupola non même Emmanuel Keta parce que y a azana na rando te au moins eza visibilité bata normal biso eza visibilité bata mafinga zoba bololé soki papa nanga na boloko soko papa nanga na boloko soko papa na finga yo visibilité bata rando soko fingi te ba yaka na bango te. Eh oui, eza visibilité te, eza visibilité buzoba batarando. Mokolo bo sekate. Ndeko nanga ko sekate. Wana ko sekate. Visibilité batarando, mokolo ko finga te ba koyana bango lisusu te. Okwei na yo moto zaki parfois même na 200 personnes tango zo finga. Mokolo ko finga lisusu te ozongi na 2 personnes. Visibilité batarando nonga na ko finga na n'importe qui naza nanga kuna te parce que na yebi mokolo adversaire wana ko finga te asili na ye. Bino boza abonné à batarando bino bolinga ka mafinga bino bolinga fa biloko yango wana nga na finga na nga malgré na zana babonné na nga ebele na finga ka pona yebi tango na finga adversaire ba okende kuna soki azo finga lisute ba kozonga na bango meza vérité bino bolinga te ba yebisa bino vérité pour nini visibilité batarando visibilité batarando pas toi sexanga on peut cette visibilité. Quelle visibilité? Nga soki na ke nazi babonné à Emmanuel Keta na yebi ke eza babonné à bata
Bata tok tok teza bato balingi moi littérature, balingi ba publicité à bilamba. Mais yanga o yeza nango bat ba abonné à tok tok. Balingi na bango ma finga. Donc tant ba ya epa na yo pozo finga Lamborghini na bango. Mokolo ko finga sur Lamborghini na bango te bazongi epa Lamborghini. Esili. Oh, eza lokola ba abonné Manuela ba yaka nanga pona finga kamoko na finga sur Manuela te ba ko yaka te. Bino moko bomona ata na tika ma finga. Esika ekuya kati. La ko ba parfois na 10 personnes. Oh, est la vérité? Oh, quelle visibilité. Visibilité à ma finga. Oh. Mon connaisseur qu'on finit, comment ça la direct comme il y a 30 personnes. Oh, bien mon camp sanga. Bon, bah 100 personnes on a baké wapi. Pour bah y'a qui là-bas, on prend ma finga. Ou soit pour la somme à bikeko. Oh. On a quel anga? Toyaka. Mino bokamu saranga. Kofinga hete ko pesa visiter quelle visiter visiter ma finga. Quelle visibilité na ko pesa? Visibilité ma finga. Bijou alinga ki ango azu ka visibilité ma finga. Et si li kuna ti page na ikomi ko la tombe peti. Ah. Soka fingi ekozonga, soka fingi te ekozonga lisute. Po ezaki ba boni ya ma finga. Ba boni ya ma finga balinga na bango ma finga. Pas tout va s'extranger, hein. Quand finga était au pèse visibilité, quelle visibilité? Visibilité ma finga. Oh, quelle visibilité? Visibilité ma finga. C'est pas comme ça, hein. Bijou alinga qui visibilité, non? Au moins t'as son finga sur tes pages là, comme le cola est bébé kuna. Et comme le cola tombe, il y a des souba. Hein? Oh. Oh, ça va abonner ma finga. Ma abonner ma finga, va dire ma finga. So qu'on fingi te ma kena bango. So qu'on fingi bazongi. Soko sali rando bazongi, soko sali rando te bakena bango. Oh, ça va abonner ma finga. Nakena nga. Nakena la musa chérie nanga malgré zo ronfler, pardon. Là, on zonga binonga dimanche. Dimanche, tu vas au la rando. Ok. N'importe quoi. Priscilla, na fingi Priscilla. Boko sala ngani. Finga ili susu tokene kanga papa na yo. Papa na yo kene boloko. Olapa. Ok. Papa na yo kene boloko. Vous partagez la binotaire. Ça sert à rien. Direct, on va supprimer en haut le lendemain. Papa n'a aucun boloko. On l'équipe si peu. Comme on toka au kota. On fait ça sur le bas. Dossier, ça dossier à kitoko. Donc on a kota. Bon, c'est que ça dossier à kitoko. Finga John, ko finga moninga na hotel, ko finga mwana bato, mwana bata salionine. Asalionine. Asalionine mwana bato. Dossier, ça dossier à kitoko ni à ma bololé. Finga na kotina 30 000 na ndako na yo. Bato ba mona nga vraiment motema mabe, nga na komi na nga pe motema mabe. Na bon, na komi motema mabe, na moto wana ko sala nga mabe. Soko sali nga mabe, na ko sala pe mabe menon. Na za sou Richard Kalate. Bato faut ba yeba ngo menon. Donc bon arrêter hein, et beneta ngolo ba parfois même na ba life na bino Richard za motema mabe te na changer. Soko sali nga mabe na ko sala mabe. Ah oui. Non, c'est sous n'enga Kalate hein. Botika ko le bana ba life hein. Batebele ba le ba Richi azana motema mabe te. On ezaki na kala. O salinga mabe na ko sala o mabe. O salinga bolamu na ko sala o bolamu. Maintenant la dobeze, o moni ya moya. Na sali o rando te na kenanga. Manuela, na sali na ni bino rando te na ke. Na yiko pesa bino ka avertissement dimanche. Na ko pupo la bino kitoko boko lapa. Ba slip wana o pasola wana ya mwana na wana. Na ko ya ko lakisa. Wana o pasola ba slip a mwana na wana. Ba slip a mwana na o pasola oyo. Boye nga na mwana pe ya age na yo. Mwana nga leki mwana na mokolo. Me mwana na yo aleki mwana na nga na nzoto. Na ko lakisa video a mwana na nga. Na ko lakisa video a mwana na yo. Ba ko mona ke mwana na yo kuto aleki mwana nga na masoko. Donc ba ko comprendre ke ba slip wana eza ya mwana na yo. Zoba bololé. Vous avez la solité. Oko pasola yo moko ba slip a mwana tellement ko za dépressif. Yo moko zui slip a mwana boy. O kati ciseau, o pasoli, o ko le kosa ke slip a mobali. Nake nanga. Nake mobali nga zolala. Zoba mwasi bololé. Mobali tiki on a défaut. Priscilla. Ça la rend nga na lobby hein?
Te na kolakisa video ya Manuela te ezwi te na kolakisa photo video ya mwana na ye po bato bazoloba ke mwana Manuela aza na 14 ans akolata basilipa monene wa ndenge wana te na koya kolakisa kaka video ke na kokanga elongi ya mwana na kolakisa ka ase ya mwana bamona lisoko ya mwana ndenge aza moke bamona lisoko ya mwana Manuela ndenge eza monene kia kolata kaliso aboye maintenant na komema pe ba dessin ya mwana Manuela wana na sokoli yango lelo ya mwana te na kolakisa elongi ya mwana te bobanga te na okata na kolakisa ka ase ya mwana bamona parce que photo kende na ba exemple photo kende to lakisa bien po mwana nga azoko kisa 17 ans aza kutu na lisoko monene te wana mwana nazana masoko foko lakisa tout na direct parce que bato bazoloba o mwana wana azana masoko monene te slip wana eza trop monene maintenant nga nazana mwana kutu azoko kisa 17 ans dans 5 mois mais bon mwana déjà kaliso azolata eza kaliso wana Manuela alakisaki na public alakisaki eza lokola eji wana alakisaki po mwana Manuela leki kutu mwana nga na masoko monene tokolakisa ngo nga na kenanga tokolakisa makambo tu wana na oya dimanche na kwa kopupola bino tu bijou o regretter wana oke kuna lisusu na kopupola lisusu bijou je crois mbalo kokuwa na balcon yo mituna te otini nini otindi liboma wana ko défendre yo liboma wana na kokangisa ba famille na soka sakana nga mbalo na kokangisa ba famille na ye na kokangisa ba famille na ye pana nga ponga soka fingi nga na kofinga ye ponga nazana na mbanga mais soka continue na Priscilla ponga na kokoma avocat Priscilla vite parce que nga nazana tangwana te na kene kaka la famille a Priscilla ba memi bango kana minduki kuna bano bakaka mwana na bino azotungisa mwana na biso na poto esili ngape na gagner moi part na nga kuna pe on dit toujours derrière quelqu'un derrière une grande personne, il se cache quelqu'un. Ngape na bomani kana sima ba famille après Priscilla esili. Oui. Pour na ko vanda te na sili sa souffle nga po na Priscilla non Priscilla ko futanga ko ngana ko mwana mosala Priscilla non na ko lobanga na Priscilla tinna ba famille na kuna ba kene na ba mbila kuna ba bacha ba minduki esili. Non mais la champagne. Balobaka derrière quelqu'un, il se cache quelqu'un. Ngape na oya obuma na kana sima Priscilla. Quelqu'un, il se cache quelqu'un. Derrière ko se kisangata. Nga Priscilla papa na za ministre. Na ko futa ko to bambila te. Ba keka ba cheka ba famille eka minduki boye balobaka mwana na bino azotungisa mwana na biso. Boloba na yatika bino ko ningana na ko talika mwana te. O za dossier kitoko. Derrière quelqu'un, il se cache quelqu'un. Derrière quelqu'un, il se cache. Encore on a mis la champagne dans la somme. Derrière quelqu'un, il se cache quelqu'un. Bande ronanga. Bien vu. Oh, ça dossier qui tourne. On a un coach en route. Président. Ce qu'a fini au sous-sol. Toko me marabambi la kuna. Derrière quelqu'un, il se cache quelqu'un. Par contre, quelqu'un n'a pas mis la kuna encore en boca. Papa Priscilla aza ministre. Donc, mambila wana eza gratuit. Bakeka ochaka minduki kana papa na bango ka boyika baba. Kutu kocha même na bolo ke za ile ka munduki apamba papa na ya subi kaka bilamba. Bino mo boyebi munduki ti. Munduki. No. Bon, on était le loyer, moi, ça dit direct à zo trembler. Tant que papa a présidé à sa ministre, a tremblé le loyer, ha, ngapé, oncle à sa ministre. Bien, on s'arrête à Munduki. Munduki. Hein? Munduki. Yo, pe, mota Manuela, on a bloqué, pe. Allez, kene kuna. Trop, c'est trop, pe, na tika pe, trop. Allez, blocage, kene, pe. Bino bosakana na munduki ça quand les lona yiko sala rando te nazana papa na nga dona ko ganga te parce que rando linga ka énergie dona ko ganga ebelete oh malgré zolala na ko ganga na nga te donc les lona yiko sala rando te na o sala bino rando dimanche mais na yeka pona rappeler moi na buzoba wana
Bino bosaka na munduki, munduki. Oh, yo ndenge ovani kuna batia yo fizi na motu. Moko lela ti, mo imagine papa mokola, ma rosa la crise cardiaque. Quand on va au moins 30 000 ba koji bango na ndako. Oh, bino bosaka na. Trop c'est trop pour na yo pe. Derrière quelqu'un, il y a quelqu'un qui se cache. Derrière quelqu'un. Oh, aux occasions, pour n'en profiter, pour n'en sili ça, au péka malagon. Non, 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 tout le monde na kimi sarayo. Mais, ma poche n'a pas yeba, n'engue yo zalaka ma tumboli, n'engue yo lingara ou kota, yo oza makasa rando, te tanga rande banaka yo kima. So qui rende des atos zonga, batia okama sa simbala moko, batia famille na oko, bakeneka ba kufi pe bango tukuna. Ok pour bomi pe a famille na ngale ngana ope to kepe na ma bele pe si comme yo zo linga randa ndenge wana ngana yo to mi bomma na kaka o mi tuna te ke rando ke le pe na ba fizi nyama li bolo mama na yo zo ba bolole bato to ba mona ndenge ngana beta ka yo masasi cha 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 oningo ko tsa mwana bato na buzoba na yo to beta beta masasi na famille na yo imbécile nyama na ke ozu yango lelo. Sokoza moi si ni sous petit zonga le sous lobby na direct ya ko finga sous presilia na kosa ote kanita una ko la dobez mbula mama aku na koya na ko tia papa no ba ko tia papa no fizi na motu e bazo filmer papa no ba tout ba benga ngake na komi ndoki na sa kuna te uko sala ngona papa na ngai talingata soka kufi papa no pa kufi etalingata to permission no ba papa pour na visibilité o luka ki ango yo moko. Ezui. Eh ben voilà. Omitunate. Que malo Richard comme démon. Omitunate. To kene mena mandenge wana. O leki citro. Boni boygo. Oh. O koti randa bijou nanga. Na beti bino massage. Fallait continuer tant na zakine. Tant na desida ki na bomba bino. Yo kimaki li soupo na ni. Oningo zonga. Mena mbalo. Comme oningo zonga. Aba fona bomba. Yo kambala moko mena mbalo. O moto moko akepe na mabele mbalo. Tango balaki rando nanga na bijou yo kota kit ezaki rando na yo osoki ne finga ngai pa bijou tango na beti bijou masasi yo kimi lisusu tellement ko zalaka zoba na barando okokano barando te yo en profitaka soki mouvement eza rando yen ba profitaka mouvement te rando yen na banaka ye moko rando yo yebi no ko sala rando te yo kota ka soki mouvement eza tango na banaki na bijou zaki chaud tango na bomi bijou okimi. Yo yebi ko sala rando yo comme yebi ko sala rando te na bomo kana masasi ka mbala moko na bonza makolo na yo kakuna parce que papa na yo soka moni fizi ba o tia na motu na ye akwa ko kene crise cardiaque tango yo ko sala ngope na papa na ke pe na crise cardiaque donc ça veut dire biso na to bombi ba papa na biso bibale ça veut dire to za na longue vie po ete ya yo petit na même na rando ndenge wana parce que yo lekisi pe. Oh, yo gazini, o rande za mafinga, tant on rande za mafinga, tant on tokene mafinga, faut ki mara le souta. Tant on a tellement ki na bino na bijou, poni yo kimaki. O kimaki pona nini. Donc on zama kasa rando ta. Fallait continuer, tant on a quoi esaki bijou. Tant on bijou quoi ki fallait yo continuer finga, o kimaki pona nini. Donc on zama kasa rando te. Comme on zama kasa rando te. O zama kasa ringa na moto mosusu abandi ko atakenga yo zongi lisusu. Donc na bomaka tata na yo nga ko lobana ba mbila te ba boma tata na no lobana banga tia tata na ofisi na motu po lapa okomo loba nini rande za mafinga tango na banaki mafinga po ne okimaki na rando na biso imbécile nyama na kinanga na pesi oka avangu toza wanga na yo o tia papa na ofisi oza mwasi la dobese na pesi lisusu. Comment on appelle ça? La personne les sous tu m'attends. Les cas les sous. Lobby. Il y a qu'on finit les sous. Au comment? Ce qui semaine prochaine. Pas qu'il n'y a pas de chine auto pour le badon à Richita. Nous m'avons dit qu'on a zalo pour la bino hypocrite. Là les la caméra dans le bar na salaka. Zoba. Boulot là moi si. La kenanga. Zoba moi si bololé. Ba kanga ba famille na yo. Tianga ba famille non akacha boloko. O leki sipe. Oh. O mo banga lisu nini. O rando eza mafinga wapi. Yo ko kana finga te. Tango to koma mafinga makasi yo kimaka. Après soki bato ba komi kimia.
Yo, ozongi lisusu. Non, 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 non. Non, non, faut que na yo ndenge. Yo ko kama finga te. So ko moni moto ako kamanga, yo ozongi lisusu. Oh. Banga na ye ko tu pona ngate, po yo ko ka yesu ko lo ba ko mona ngate, po nga na kunda o déjà. Mais nga na ye ka pona Priscilla, tika Priscilla tonki, tika ya sala mosala na ye. Priscilla za wa fa sala mosala na ye wana tozana besoin. Do yo ko péché ngote. Ce qu'on péché ngo, petit, na ko boma yo. Na ko tia papa na masasi, oki masasi na makolo. Ta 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 ta. E ba zo filma ngo. Ni amali bola mama na yo. Na ko tia papa na masasi. Mota ko loba na ngate richi ko sala ngote apo richi azali susu. Azaka susu nenga kalater. Ata Priscilla asali yango te nga naza na ba relation na nga na mboka. Baso na tini bango mbongo bango ke kanga ba papa na yo bango sala ngo. Mpesi ni ama libola mama na yo. Bijou a koti garage te. Bijou a koti garage te. Bijou akenaki kosala kinduma na ye na Belgique. Azaki na Belgique, je crois azongi na Paris azaka na Belgique wana ndumba wana zela lobi na ko. Kako na olinga sina popola bino tout parce que oza ko to tina te boko kana bino ko to mafinga te ponga ta ona kitaka na popola bino ba tutu ba Brazzaville to ba mona nga motema mabe. E ba bosa na bino ko to tumbola nga. Na ka ki ba tutu, de bino moko bo tumbola nga lisusu. Tanga na kita lisusu après tanga ko sala ka rando na tiki Manuela mena minute na zana na Manuela. Dans la 6 na Manuela soki na lati bino lisusu ba ko ba sunga na zama be. Ni bino moko ya ko tumbola nga tango visibilité na bino esilaka boya ko tumbola nga tango na bomaka bino bo kimi lisusu. Mais malo na ko boma bino ya suka. Ah, bon lapin. OK. Bonne soirée. Na équipe on bal nga. Bon lapin, pour malotan na okita. Na okita ndenga ko sakana te. Bijou. Bijou zo kanga. Ezala mbala suka. Na mona makolo na yo wana miki wana. Ponga na za leki na yo. Ezala mbala suka. Koko bijou. Na mona yo lisusu. Okende. Epa wana bazo finga nga ou ba ofinga petite na nga Priscilla. Soki na moni yo bijou. Na koya ko sala rando wana ko sauter balcon. Oyo nga bijou. Bijou fo yeba dimanche tango na ozonga. Tango Natacha zo bima su lobi. Dimanche tango na ko finga Manuela. Na suka. Na koya ko pupola bino. Tango na ko sisa guerre na ngana Manuela. Na koya ko sala bino rando rien que yo na Natacha. Bijou. Roko ya mbalon na balcon. Nga za ko na teso ko kufi etalinga. On se recouvre za déchets humanitaire. Naki. Ogi nga bijou. Ezala mbala suka zala musika. Zala musika. Na ba makambo tu. Zala musika. Olingi sur andote. C'est bien. Zonga. Okene saka kinduma na Belgique. Chinote. Oko lapa. Pona minito. Oza na Belgique. Peut-être ozongi na Paris. Pour que na Belgique pour que ne sala kindumba. Donc keneka ko sala kindumba na Kenya. Ozo mongo pour que na Congo o que na investir. Keneka ko texte li bolo na yo. Nenge o mesena ko texte li bolo na yo. OK bijou. Na yo Natacha. Na ozela yo. Ko bino tu bobima. Na ko pupola bino tu. Un bon entendeur salut. OK Natacha. Olinga kiango. Et qu'on pèse à nos réponses. Natacha na ozela yo. Zonga. Bijou zonga. Bijou na yebe ko zonga te mena ko pupola parce que yo moko ko tumbola na ba commentaire. Et ça na ba capture d'écran. Na ko pupola yo pe ko sauter balcon. Na mona moto moko ta benga ngalo balanga ke na chikaya. Na ko pupola bino tout. Bon d'imbécile. Parce que ngata on a yo ki bato. Bato tongo balobi na ngana tika. Je crois que bino bo tiki angote. Ba commentaire
koloba na bino ba parabole ya kokosanga ka makambo na kopupo na bino tu na sisa likambo manela na kozongela na bino bokolapa lisusu yo bijou mbalo ko sauter balcon nga za kuna dezo ko sauter balcon okufi famille na ba ko tianga na kisi na kufi pe esili nango mokili esili c'est comme ça bonne chance à bino tout donc bijou ndingo za kuna kindumba na wona ko sa na Belgique nazo zela bino lobi fobo bima bino tout na ke à bon entendeur salut nako occupé mbal nanga botala kaka ni bala eza passi hein au partager na bino direct au te na ko supprimer ngolo bina tongo ciao tout le monde.